Babus ebele na kati ya ville ya Kinshasa ezanga bafenêtre, mais eza kotambola. Bauti okanga quelques-uns lelo. Makambo mosusu esalamaka na Kinshasa ezali kokontinue kokamwisa mpe ezali kokamwisa bato. Tala bamituka oyo bakangi na police spéciale ya roulage. Mituka oyo na bamikili ya Poto esalama mpo na komema bamarchandise mpe biloko mosusu, kasi esalama mpo na komema bato te. Soki eye awa na Kinshasa, mutu atoboli yango bafenetre mpe batiki yango bongo, ezali kosala ke bato bafanda na condition ya malamu te. Tala papa, mama, ndenge balobaka ke Kinshasa ezali poubelle te, Congolais mpe azali obligé ya kovivre na bacondition ya malamu, kasi condition ya mabe te. Oyo boye bangulu kutu bien. Courage na bandeko na biso ya police de roulage. Bato esengeli bazala na condition malamu, mpo soki baaccident eye na biloko oyo, bato bakufaka mingi. Tala, batela molimo ya mutuka na yo, komisa yango ya bamarchandise. E oyo tolobaki te, yango tolobi ya sal.